Njili wacha bachokwa kala ya kala mwana njili wana nani wakula na njila bachokwa kala njili watakula na njili mwana utotanga kombo ya sai mwana na msusu nani esobe mwana wana usoko mpwani deja so na yepa mwana wana ezaki mutsema mabe usoko mpwani bite ya kanda usonga poto usoko mpwani usonga poto za bango te poto za yote sobe yosala poto te usoko mpwani avokende poto kutaka papa na biso bakoko dia nsombo banga na bapoto okutaka deja ba mangwa bakenda bapoto yo tangu yo ke poto est-ce que mona ba vieux wana bazaki na bulika yo fo ba refoulé chance za ya mutu nyonso poto sila te yo mutu bandaki ngote yo pe mutu sisa poto te poto za munene bat bakoya bino bako daye bat musu bakoya yebisanga soko kufi ba comédie bakoya bako chola bango ba ya poto te. Bonjour, bonsoir, ça dépend Yangonga Bozolanda Biso, humble serviteur, Papa Talon Mafianto Yeyo en personne Lelo. Donc, tout Simba qui est Ndekona Biso, artiste et comédien na kombo yalité ya Kanda, Azala qui n'a pas de démarche, ya okoma na niveau ya Belgique, Lelo onde tozoloba. Donc, na partie à aéroport ya Belgique, ba refoulé, donc Ndekona Biso, ba refoulé. Donc, nde tozoloba boye, Aza awana Kinshasa, et puis si pas si et pas ya ba collègue pe ya bandeko ya lité ya Kanda, mais chose grave ezaka que par rapport ya bandeko na biso ba président ya mboka na biso na kombo ya Fiston Sai pe ladi esobe. Donc oule ba encourager baninga il paraît baza ko chola ndeko na bango na ndenge ba refoulé oule ko encourager mais ekomi sou likambu baba na ko chola ye. Donc et ça là qui vraiment qui to côté ba tout vraiment ba sepela ki nango te yango tolinga ki to sala analyse na yango vraiment na bokoso bolumbu botaka yambo to pesa maloba pas invité na biso na profiter ko pesa mbote pa ya mama Liliane Ambele bambote na yo mwasi nzambe mama Liliane Ambele mwasi nzambe na kata France bambote na yo place Ozolanda biso. Et pourquoi pas Lor Mvula balungisa na kata France Ozolanda biso bambote na yo tokosenga na régie et fungola biso na invité na biso na kombo ya bokoso bolumbu botaka. Bonjour Papa Talon. Bonne santé. Santé za pepele. Santé za pepele mais lelo oyo vraiment to ebité ndeko na biso lité ya Kanda mwana batu vraiment asali befort pona kobunda akoma na niveau ya Belgique, mais toza surpris ya koyoka ke ba refoulé ye na niveau ya Belgique. Donc chose grave ezaka ke ba président na biso na kombo ya Fiston Sai et puis ladi esobe il paraît bazo sala ba vidéo na téléphone baza ko sekaka lité ya Kanda okolo banini pona yango. Papa Talon na oyebisa yo soki nano daete foni nganzamba fongolo miso mona ba jalou na yo o comprendre ko zela to dae po oyeba te ba jalou no baza banani lité ya Kanda ba refulo ozongi kini ozongi conseil na opesa yo sepela pona no kufite nzamba la kiso ba jalou na yo omoni déjà mwana nani mwana na leader wana mususu akonda wana za ba tache na nzoto mwana na mukenani nani bato bakonda baza sai yaza mukie esobe pa za mwana na njili wacha bachokwa kala ya kala mwana njili wana nani wakula na njila bachokwa kala njili wapakula na njili mwana utotanga kombo ya sai mwana na mususu nani esobe mwana wana osoko mpwani deja so na yepa mwana wana ezaki mutsema mabe osoko mpwani lité ya Kanda osonga poto osonga poto za ya bango te poto za yo te sobe yosala poto te osoko comprendre avokende poto kutaka papa na biso bakoko dia nsombo banga na bapoto okutaka deja ba mangwa bakenda bapoto yo tangu yo ke poto est-ce que mona ba vieux wana bazaki na bulika yo fo ba refoulé chance za ya mutu nyonso poto sila te yo mutu bandaki ngote yo pe mutu sisa poto te poto za munene bat bakoya bino bako daye bat musu bakoya yebisanga soko kufi ba comédie bakoya bako chola bango ba ya poto te. Donc c'est des poto za ya bino te on se comprend bako koma na niveau ya sécurité ya Kanda te asali boulot na ki toke take comédien mboko ememi e poto mais to ba refoulé so bosa bata malamu e ko pesa bino ko sekate bosa batu moko tu fallait bo consoler
oso comprendre pour ake poto na boulot na ndenge bino pe bokenda poto ndaye pa ke poto na boulot na ye de ça de bino tout bo défendre le Congo ce comme na tura muninga boko musali ba campagne oso comprendre yo sobe yo nongoza na vie na yo okana oke poto te tongo bandaka ba comédie no kana kango pete nzamba yako fungura nde masolo saini umati ndenge moko pe ndeko na biso lite akanda mutu to amoni nenga bandi na nenga zomata mais bino bolinga mata te boni bozala bino moko ka mibale wana bosala pe sous succès na mboko te na mwana na mususu yo mafinga na bo ko sa charger na yo po mafinga na benyo na kombo ya base ya kitambo ozo comprendre yo ko za complexé te okoza complexé te so moni mutu ake poto yo de kana te volo boza patron ba comédien parce que tango lo boza patron ba comédien mutu ake poto e ko salo pasi na nde nini e ko e salo pasi na nde nini de yela ka bozo seke po bo sepeli te pendenga yake poto bomo kwa bokokani o me poto za bino te e masta yo kutu sa mona muketi oza petsa mukie ozo comprendre okoza mukolo te e bo bato bafana na poto bato lokwa ba papa Robert Mamengi na Allemagne azuit encore en Allemagne on se comprend ça on boma bato pour bokia na mi poto na ba kimukolo kakao et puis ba poto musu bokia bino yo et so bina reverser bino siko bokia ba poto musu nde mona lite ya kanda te bino bokia ba poto musu ya bonisa tigo lisungi na panzanteke ba ta poto sko balinga bo so boko soye na panzanteke bokenda ba poto ya bonisa tigo lisungi on se comprend yo sobe yo na mona na nani na mona na sai boke ba pota ya bonisa tigo lisungi oyo kutu ta mususu lelo ndeko na biso lite ya kanda atyango na bulo na ye yo poto we na memo poto sai mweka tina bengi bino na bonisa tigo lisungi to yesu na yo esobe sai vient na biso nsone muta memo poto on se comprend bonisa tigo lisungi mais que lelo lite ya kanda ke poto pona ba effort personnel boka pe ma ko na reverser bino ndeti masana na mafinga yoko kota makambo wana oza fantirie yango mono koka suma ba théâtre te kima mama publicité munganga les coquilles tozo ko suma ba théâtre te ozo ko gate master ko mi faible yo zaki mutu mo pena ba seru wana pena ko pena boko pena nini tikanga na yemba na godine sko babilo ko ni ya resouté donc continue distraction ozo comprendre distraction comme so suja jaloux ozo comprendre donc bato na mi balebe basila na bango so tali bango na kini sai groupe kuto ya la raté atira la leader ya Lecoq ya Safo Munganga ya Brillant on se comprend so amoni lilala mo bimba moko lilala publicité dans un sous-temps ya ça théâtre donc ba teni wana ya wala taka wana bato ba bengo na scène na théâtre on se comprend comme ça on ya lilala Lecoq Munganga on se comprend pesi ya koma ofanda ne ka yango wana on se comprend so pour moi que bazoyo que la lité ya kanda zuwa po lite akanda na idéologie moko na comédie sala na onse yango mone matisier on so bango ba comprendre bazo sila o mote basangani o ana pe lisusu ali ko mona te akombe ka mta publicité o mona ko ka sous théâtre amona limeti on so comprendre de bango tout ba comme na bango yango mona sali fitting a table na luambo donc ko sila o moni table na luambo to ba sila ki bakenda ko sangana ba beti bango ni ba ndenge mo sobe basangani nana na bosilité ba comédie ba na mboko ya dega na biso no sai na mona ne so bozo sila kala te po ba comprendre talent ya danger ça on se comprend talent ya danger ça na mboko ba talent ba ça ya danger ko le cabine so bo ki somo bo comprendre bien que bo to kima na biso na publicité to ça featuring a buzo bat yo sai groupe ne le ga na kinyao otala ma journée yo esobe ya ko sous forme o ta na poto na santa manœuvre on se comprend so ta lité ya kanda kuta kene ya ba refoulé nde bino bozo seke mais aleki on a santa bien et so boke poto ta ba 4 fois mais so ba tchoka na ba morne bana machombi ba morne so ba tchoka na ba morne bo ndenge moko mais un peu de respect parce que un peu de respect ba ça ba leader ba ça ba responsable na ba famille na bango quand même ozo déborder ba mort lité ya kanda yende responsabilité yenda sa responsabilité biloko ba fingi était ça ine sobe ba fingi était akanda te yambinga wa opesinga news tant ba chola mutu ko chola eza bien na miso nzambe na tuni yoka question ko finga te ko chola eza bien te on se comprend so ngabe na fingi bango pe ba chola mutu oya bimisi mbongo na ye
akena il faut perso akena na bonisa tiko lisungite lo wa bango vieux ra mema bango ba poto ozo comprendre bakolo ba makambo wana te poto za bango te batala baze bele na mboko ya deka bana na mikemi bale bako bango ba bandi théâtre na mboko te ozo comprendre ba ikile na ba groupe ya ba o wana su mona na konda wana santé médiocre wana ozo comprendre yoko il fallait que to soit solution ya santé na yo ndenge bota bana SS ozo bota bana SS boyo bita na bana SS nani mona na nchila tela choko wana mona na nchila abota bana SS ayebi mamuna obo sana bana SS okosa ndeko na rapport ko za mindele te boko tsanga na microscope bota na mikuwa na so bota bana sa poto na poto donc abota bana ba rumela yo esobe uza SS ti okende pote so solution o mela ta ba médicament et pour na nzoto moko désagréable na bita banzela ngo père mo bona ba petanga groupe na mino bobimaka tam so za ka popesseron là santos na ngona pena no so kati na forme lieu pas na mwana osana ba tâche moko donc po o taba choko antiquité osoko o taba choko kala on de ba choko ya leke pena ko jaribu kwanza siko na bien yona esobe problème nini papa problème ezali tant yo ya mbingo bisinga ke papa boko so boyela borumbu botaka ita ko boto sunda mabe da shuna mbio awa tara news eza boye tant boye bisinga ke baso chola nde kwa kende poto ba refoulé donc c'est nga personne na ke ba refoulé la ba sepela donc pona bango foza la bango mibale na otake bango te boa on dit ozaka na kanda na depuis kala au jusqu'au opportunité na kanda bana ni mbale singa sela bon émission yo depuis ya mbanga na epse ko ke ngaso bebisi ata toliaka na yo mwana na mususu masalanga gitambo mwana na mususu masalanga gitambo mafinga on se comprendre mais siko mafinga gafé po ndenge biso koleli na gitambo wana to koli na moi bagage on se comprendre to koli pe ba complexité mais mafinga komi complexé likolo mwana na ya nzoto beba mwana na kauka njili a condition na complexe biso gitambo to koli na ba pakalowi to koli na ba V12 on se comprendre to koli na ba jinola ba orlingoma to koli ba complexité po to koli pe ki chasse banda po ki chasse banda na gitambo mona gitambo ko za complexité ça yo café mama na le boyo o yebi bina ke ba irbe malinga ba yebi ba Hervé méchant ba yebi ba tutu ba yebi ba Blanchard Mosaka ba yebi ba lefe mafusi ba yebi donc beti libanda on se comprend na pesi trésor londa marché raison ou comme complexé et so pas mabe de yoko comme complexé bon ndeni po yobotami na kitambo za kitatambola on se comprendre kitambo za kitatambola o za complexité complexe za babiloko ba sobe côté ba kolina banjili na kibwangantu na bakindia mbululu kuna na se za makam na bisote on se comprendre ta la presse ba memio pas mwana na njili yoko za complexé pénalité ya kanda tika mutu muta sala bulo na yepo bino mubandi ko méditer yo sa yo bimi pa mutabimisi yo personnam papa na biso kadiombo mutabimise so koma saiza papa kadiombo on se comprendre so mati mwana na musuza sobe abima pa nani abima pa ya mangwau eza baline on se comprendre eza baline parce que comme il le pona lité ya kanda bino komo pesa bino kanda donc c'est que comme bonne lité ya kanda et komo pesa bino pe kanda lité ya osonga mikili poto eza ya bango te ba tsepe kadena munene te babwaki pe fongola na balete po mami watamela makambo na zoloba lité ya poto ke France ba ya mbopa ba danger na kata France wana mama Liliane Mbele akoyambo na France wana lité ya kanda mama Liliane Mbele akoyamba yo mama Diane Mbula akoyambo na kata France wana merci beaucoup bakoyamba lité ya kanda mais lelo oyo lité ya kanda za surpris ya komona par rapport ya makambo wana ke ya ko refouler lité ya kanda na niveau ya Belgique maman livre azu charge ya lité ya kanda donc il était à Kanda déjà bouillé aza suna Kinshasa te donc aza suna Kinshasa te azo kende vraiment Belgique qui venait vers grâce ya mama Olive oh to timbili bino omonyango parfois le malheur est bon parfois le malheur est bon parce que tala mutu akoti makambo ngo azozongisa Belgique tala papa soza nzambo za nzambelité akanda za nzambe omoni mokili tasko mutu asimbi makambo na ye yebisanga nani mama Olive Lembi coup de chapeau maman okisi bango son omonso mutu azosongisa poto dayetanga ngoma poto basoko mise résident international de Belgique pour mutu atinde fota de sanani mama Olive donc c'est que atinda mbongo e comme c'est
diplomatique rouge, passeport violet, international de visa pour le tour du monde. Pour nous donc, passeport diplômé, habitant du Belgique, né du Congo, visa international du Corée, Ukraine, Chine, Irlande. Pour maman, il faut que le Belgique, ça, il y a des sécurité à Kanda pour refouler. Mais ce qu'on a mis, on a salé à minene. Ce que maman, il faut que c'est Belgique. Donc, il était à Kanda, c'est Belgique. Donc, nous avons c'est ce que Belgique. Maman, il faut ce que bien bon meka. Donc, nous avons vu à Sali Moussa qui est poto. Beaucoup moins que les jalousies. Yo ça, yo tant yo aux opportunités, au comment qu'il y a des poteaux. Est-ce que ça les bananes passent? Et ça finit yo. Yo pe mwana nani akonda wana nyama kwanza mwana na kwanza ye wana mwana na dimi on se comprend c'est respect aza leader aza na bato yazo mwana na SS wa bota bana SS mwana no tutanga kombo yende ngaza wana tanga kombo kende ba poto et ça la gilité akanda pasite comment boko sangela lité akanda ba refouler kaka pona nini mboka na biso to linganité papa talon na biso na finde to za ramo ceux qui yozo so mbongo linga pe muningo asa pembe na sani azwa soki bango basali na besobe bazo opportunité okende poto so ba yoki tam solité akanda ke poto est-ce que ça mabe et ça mabe te biso so ba tu na mukili tala esobe yo mafinga master na sai yo za master na gitambo na yo biso po au café ngana e awa te pona za na sima no so sali buzoba ngata na liaka na yo na robebana ata patron na nga muyombe ko soki ka mekia kosani na ko telemele na ko finge so asali buzoba ngaku na ba ngamonde na pemi boy so na BBC ngamona ofinga ngamoko ngamona yebna na TV bokoso tufino bokoso mandefu na yo bokoso na osabilo ko wana so mutu musu na kango na frustration si je t'attrape dans les frustrations je t'arrête. OK, merci beaucoup. Donc bokoso bolumbu botaka mais conseil par rapport yandi kona biso lité akanda pe conseil na bande kona biso nyonso oyoyo balandi biso et puis au profiter au pesa bambote mbala moko conseil na pesa pande kona lité akanda parfois les malheurs est bon parfois les malheurs est bon donc makambo oyo komelié bacholié menzamba saini atombolié papa taloso moni na vie na difficulté ye makasi to okomi na position moko boye ozo souffrir yebaka nzamba bombelo loko moko mala oso comprendre papa nanga nzamba osunga yo makambo ezana ngwa les bando uta pepo to ndo yakini ndeko nanga sala calme conseil na opesa ba comédien mususu o batikali bozaka na ba kento te lokola de banana mike mi bale bolanda bango te ça ina esobi baza banana mike ba petio na dimi parce que basali baza ba petio na parce que basali makambo eza ya niveau na bango te na yebisa ko so mukolo asali makambo buso bazonga mwana muke na minute so bango bazongi bana mike pour ba gafe mabe monde entier baza dessina makambo so mona maman liva kota makambo na po déjà sali bien te on se comprendre donc baza pe carte na mémoire maman liva bon maman liva za mutabatu za mutasouci papa talon maman liva va mutasouci mo kana moni bango mibale wana a écarté bango na mémoire na ye a écarté bango po maman liva lingaka mutu nyonso za la bien na vie ce que bino lingaka bino mo bo poussa na pas maman liva mais na mémoire maman liva bo bimi au monde sopi bino bo ke lié sous bala bo kota kinga kati ba ko lié bino ba bangando bo kota su kinga kati bo ke no so ba feinde bo so ka bo kota bino mibale désormais à kinga kati les forces de Sobe les forces de Saïsaï sans contrôle, pas d'entrée à Kingakati. On se comprend. De besoin accès sur le côté, on a appelé ça accès. Beaucoup de côté, ils sont bons au Kuna. Au monde a lieu en Pembe. Au monde en Gando. Beaucoup CP là. Merci. Profitez de repérer Bambote. Bambote, on a repéré pas maman Liliane Ambele na France. Moi, c'est Nzambe, moi, c'est Mokili, moi, c'est Balé, moi, c'est Zamba. Moi c'est makambu na moni su mama diani bula na France wana na moni mama na no ba diamant na kata Belgique mo sa pembe na moni mama Matimbilia la fleur de Londres ya papa Lubangusu na moni Platini Kimbeti oso Platini Kimbeti na kata London wana donc mwana ya tante na ngamanza Esther na kata London motema ya papa Placide so na zongi na kini na moni fashion na moni Gloria Bombeke la Brini ya mama Zaki Botamba
Gloria Bombeke la Brine na moni Emile Lukulasi na moni Jean-Marie Lukulasi et Adema G24 toujours na ça on a kalami tensungan sala Kitokoto merci beaucoup na batu nyonso bozalaki wana pona kolanda émission na biso ekamamaka epai ya Papa Talon ma fionto donc on a pena profiter kopesa mbote epai ya bato bazo soutenir nga de loin et de près na bosanité mama Liliane Ambele mwasi Nzambe na kati ya France wana mama Liliane Ambele mwasi Nzambe na kati ya France wana bambote na place ozolanda biso pourquoi pas nazomona Lor Mvula balungisa na kati ya France wana bambote na place ozolanda biso et pourquoi pas l'hymne national donc la patronne Maman Matimbili à Fleur de Londres motema ya Papa José Bantina Lubangusu bambote na yo place ozolanda biso pourquoi pas nazomona Papa Robert Mamengi na kati ya Allemagne wana bambote na yo Papa Robert Mamengi bambote na yo place ozolanda biso soki na kemo panzi na zwi moto na koteli Mama Nono Badiama Mwasa Pembe mama ya bana mindele bambote na place ozolanda biso na kati ya Belgique wana na zwi lisusu moto na bimi wana mukie na kemona mama Diane Boulala na kati ya France na bimi wana na zwi susu moto muke na komi wana na moni susu Papa Cardozo Antonio na bimi su moto na moni su babone na biso obolanda biso nyonso bambote na bino place bozali bo s'abonner massivement ba remarque na bino ba j'aime ba commentaire ba peine na bino comme la rabiso donc merci beaucoup na hymne nationalité Papa Robert Mamengi na Allemagne hymne national na koboso na hotel na moni Mimi Chifundu ser na ngamoko Mimi Chifundu motema Michael Ilonga Prince Abanga Moyo na moni Papa Cardozo Antonio. Voilà, merci beaucoup, merci. Yonde ko yoki kombo na OTC que landa Papa Talon na guichet et au sala vraiment qui to remarquer c'est que nazo simba mierté. Merci tokuta mikolo misali koya à bientôt. Bye.